Euh, mbote na bino balandi ya Voice TV officiel donc partout bozali napesi bino bambote na bino na Paris donc ba meilleur v po tozokende na mbula na, na, na mbula ya sika lelo toza awa na kati ya Kinshasa me na baprovince na biso na Maluku na Maluku awa toyei kosolola na bamama oyo batekelaka biso bamaboke oyo batekelaka biso bambisi ndenge bombongo na bango etambolaka yango tozosolola nano na mama awa mbote mama na biso soki okotala kuna bon soki toyei kosolola awa na mama tolingi tomeka koyeba commerce na bino ndenge nini elekaka okose présente nano liboso pesa na nkombo na Ah. Masiska. Masiska tolingi toyeba yo osalaka kaka bombongo ya maboke to eza maboke ya ndenge nini oyo commerce osalaka nano? Nasalaka maboke ya mbisi ya mai, mbisi ya mai na tumbi totangisa. Question ya liboso oyo nakomeka kotuna oyo ezali capital na bino ezalaka ya ba combien ndenge botekaka bambisi oyo bacapital ekozala ya ba combien? Bacapital tozala nango kaka moke ka ba 20 000 20 000 francs 20 000 tomata maleme maleme na 20 000 francs wana nde otangiselaka bana nde bana bakendelaka classe nde bana soki mwana abeli okomemele na hôpital to osalaka ndenge nini ozalaka na bacope no misusu osalaka to osalaka ndenge nini explike no bato bayeba ndenge yo osalaka kotangisa bana nde nazwaka natangisa bana wana natangisaka bana maladi ka wana na mosu mwana na chite nakomi na ba 15 000 nabundi nabundi na mati lisusu omataka ndenge nini obwakisaka likelemba to osalaka ndenge nini namataka kaka to nasombi mbisi mbisi mosusu ya moto so eza 30 000 toyokani napesi ye ndambo oyo etikala aye kozwa donc nabanzi Roger Basila depuis, depuis Paris ayebisaki ngai nameka kotuna mwa question oyo po ye aza motu malamu mwa question oyo ntango botekaka bambisi ntango botekaka bambisi bajournée nyonso est ce que elekelaka bino bien to pa jour mosusu boteki bien jour mosusu kaka ndenge ezala na bongo boye journée mosusu totekaka bien journée mosusu deux jours mosusu toteka te totula na maboke etambola na liboke moko ndenge eza boye nayebi te soki okozwa omeka kofungola bameka komona botekaka na liboke moko combien liboke moko totekaka 3000 2500 3000 2000 2500 bon ngai naza na mingi ya koloba te nabanzi bakonzi bazoyoka bato bazoyoka badifficulté oyo bamama bazalaka nango ere batekaka baliboke boye mpo botangisaka mpe bana bofutaka mpe bandako bofutaka mpe courant à part koteka biloko oyo nabandeli lisusu eloko oyo à part koteka maboke mpo nandimi te na bamaboke oyo kaka nde ofutaka courant ofutaka mai otangisaka bana oliesaka boye bamambo ebele wana à part maboke osalaka jour kaka mombongo maboke wana mombongo mosusu nasalaka soki oloba na bakonzi ya mboka liloba moko mpona bakomona mpe bakozala na mawa bakiti na maluku awa mpo bameka kofinanse bino okoyebisa bango nini okosunga biso po mbongo mbongo tosala makoki eza te po totangisa bana ka wana maladi makambo nyonso bandako eza na nanga natuna su question eza na bamikolo oyo bosombaka mbisi chaque jour to ezalaka na bamikolo misusu bokevma boye mbisi eza te donc bokevma boye eloko ya kosomba eza te chaque jour bosombaka yango bien to ezalaka ndenge chaque jour mosusu tozwaka mikolo nyonso kaka lelo tozwi lobi tozwi nsima lobi tozangi tofandi kaka bofandi bosalaka activité moko te bakonzi ya mboka na banzi boyoki makambo bamama bazoloba merci na chef de l'état mpo atie scolarité eza ofele mais kobela kolia ezalaka ofele te na mboka ya, ya, ya congo donc il faut mama abunda mpo alesa baleki na biso bayaya na biso na bombongo kaka oyo ndenge alobeti lisolo ndenge alobi ekosimba te faut kotya mwa un peu pouce ya liboso mama nayebi te oyo eza liboke nini oyo eza nzongo okofungola te tomeka komonana na mwa Papa zola biso yango bien oyo mungusu oyo ya boye na kwanga. Mama. Bon, en tout cas, maman, tosengi yo merci na ndenge opesi biso mwa minute tomeka kosolola na yo. Tosengi yo vraiment merci. Nabanzi bomoni tosololi na mama, tomeka kosolola na bamama mosusu toyeba, mpo motu na moto azalaka na stratégie nde ndenge atekelaka biloko. Tomeka koyeba bamama mosusu ndenge bango mpe batekaka ya bango biloko. Nabanzi tokoki kokende tomona bamama mosusu. Donc, mama mbote otala kuna mbote ya kombo no nani? Ah, tozali wapi? Toza na Maluku na Madiko. Omatisa mwa volume. Tozali wapi? Toza na Maluku na Madiko, libonga pa kombo. Oyo bombongo oyo yo osalaka yango oyo na banzi oyo otangisaka bana, olesaka bana, omemaka bana na classe kaka na bombongo oyo. Bon, avant nabanda na mituna ya liboso, nasengi yo na merci lisusu une fois encore de plus ndenge omeki kopesa biso mwa opportunité tomeka kosolola na mwa une minute, 2 minutes. Donc soki nakiti awa eza mpo baoyo baza na poto par-ci par-là bayeba ke awa toza na Kinshasa, na province ya Maluku. Tozosolola na bamama oyo soki bouti poto ya bolingaka bozonga boliaka mwa mbisi ya mai, mwa liboke. Toza na Maluku, soki bozomona bien paysage, donc toza na Maluku awa. Yango nazomeka kosolola na bamama soki bombongo oyo esuffisaka bango na makambo basalaka. Mama, tongi toyeba premièrement bombongo oyo osalaka ya koteka maboke ya mbisi ya mai, badifficulté nini okutanaka nango? Nakuta na badifficulté, nakoki kosomba yango mpe nasombi yango mpe normal, nasali yango mpe nakangi liboke, moto akoki kokende, asombi mpe ake kolia, alobi mbisi ezalaki na mbisi ezalaki normal. Mosu mbongo mpe ekufi, mbongo mpe ezengi na shite esusu. Ndenge bosalaka bo, okoki koestimer ozalaka na capital ya combien? Capital? Omatisa mwa volume. Nakoki kozala na capital ya 10 000. Ya 10 000 francs, donc même pas 10 dollars. Nakozala na 10 000, nasombi liboka na nga mbisi, nasali, nalukeli bana nanga ta mwa 5 000 oyo kosunga bango na kolia. Donc intérêt ezalaka ndenge nini? Intérêt na soki nasali, nasali kati mbisi, nasali sosi, natie maboki, natie na produit, natie mpe kitotambusa, natali ke nasombaki pisi boye, nasombaki mbisi boye, intérêt nanga mpe ya moke ya boye esongi libota na ngai. Kaka na yango nde otangisaka bana? Kaka na yango natangisaka bana, mpo ebaka ta mboka oyo société moko eza te. Loba na bango, bazoyoka. Ebaka ta mboka oyo société moko eza te, tozosouffrir. Mibali biso baa na misala te. Biso moko bamama, tokóma bapapa, tokóma bamama. Yango tosalaka boye po esunga biso na bana biso, tofuta bango place na kosunga na kolia. Toza na pasi, misala eza te. Donc na capital kaka wana nde botangisaka bana, liesaka bana, bomemaka bana na hôpital, po classe eza nango fele. Donc nalongoli classe. Donc chef de l'État asali eloko moko, merci papa mokonzi Félix Antoine Tshisekedi, le père de la nation, Fatshi Béton, merci na wana. Mais faut kotalaka mpe na baprovince mosusu, classe eza ofele na bandeli. So kolia na kobela eza kofele te. Bamama, ifo babima bana na hôpital. Badéputé, 2023 eza na élection ere yango oyo, bokita bomeka kosolola na bamama, bopesa population nyonso matoi. Boya Maluku, bopesa bango matoi. Baza bamama oyo baboti yo, baboti na ngai. S'il s'agit ya kobakisela ata bamama bafond, ya koadopter ata loi moko kuna ndenge bokendaka na Palais du Peuple kuna mpona bamama, ekozala bien. Donc mama, à part ndenge otekaka boye, nabanzi chaque jour te nde bokendaka bosombi bambisi, chaque jour nde bosombaka bien te. Badifficulté nini bokutanaka nango? Oza mpe na ye mpe boye, nazwi mpe te, navandi ti bapeshe bazwi eloko te, tozwi mpe te. Navandi, nasinga, nazwi ndako kaka mwa capital wana na kati ya susu, nalambeli bana mwa eloko, bana. Donc eza na bajournée elekaka, explique biso na bajournée eleka nano. Eza bajournée eleka mpe naye mpe libongo mpe navandi mosusu ti nazwi mpe eloko te, nasinga na matinda oka na capital wana na kati, natinda mwana na nzongo, nalambeli bango, bango nzala te. Ah. Eza vraiment pasi. E arrivera mpe kaka nde botekaka boye, mwa capital oyo oza na mwana mpo olobi 10 000 francs, même pas 10 dollars, mwa capital na yo ozwi, oteki bambisi, ndenge olobi mwa intérêt na yo wana, miyibi baye mpe ayibi yo. Akoya mpe ayibi, akoza mpe aye neti mpe atobungisa mpe bambongo, akoza mpe moto mpe aye mpe ayibi yango mpe na pasi nzela akende otikaka maboko pamba. Mbe okozwaka mbisa motu, osala osala osaliki na mbisa. Okozwa mbisa motu ndenge nini? Bosola na motu wana, explique biso nde bosola. Moto wana ye na mbisi combien, mama? Mosusu 25 na kaka nakosuka, mosusu 20 na 20 na bitikelanga na luka mwa 100 francs, akotikelanga mpe akei. Nasali, natumbi, nake, natambusi, nateki, nabombeli capitaine mbongo na ye oyo apesaki nga 20 mille. Po episa bato mpe nadefaki na longomba ma capitaine nanga esungi nga mpe lobi susu kaka bongo. Ti oyo bakonzi ya mboka po kozwa solution na makambo oyo eza bien te na Maluku awa. Yango ozomona bashege bazozala, bakuluna bazozala, po mama aza loboko moko. Okebi te mama boye, papa kufa, donc papa akenda, donc atika kaka mama ye moko azobunda boye. Donc bato ya mawa, boya na Maluku awa. Oyo eza na, oyo eza kote nini? Oyo eza kote nini awa? Oyo toa na Mabiko, na libongo pa Kombo, toa na Mabiko. Na libongo ya Papa Kombo. Donc so balingi bamona bino, bakoyo omona bino na kombo nini? Kombo Charlene. Na kombo ya mama Charlene. Mama Charlene, balandi nyonso ya Voice TV bapesi yo merci na ndenge koexpliquer bango. Oyo eza liboki ya nini? Oyo naza mosombo. Musombo. Na Musombo. Makoko tache tache. Okoki komeka kofungola yango, totala oyo eza na kati. Oyo masombo oyo ya boye na kwanga. Oyo ya boye ivi amani ndenge alela liboki ya boye. Nzambe, papa ya kozela biso yango pembeni. Olobi liboki ya nini? Oyo liboke ya mosombo na makoko tache tache. Ok, nabandi bomoni, tomeki kosolola na mama, aexpliquer biso badifficulté oyo bakutanaka nango na fond na ye ya commerce. Esali mana pasi. Yango baloba une femme aza mère ya société. Mama bandaka na 1, akomi nango mpe likolo. Me bagouvernement botya bango maboko na Maluku awa, ezalaka bien. Donc nabandi tozoluka mama mosusu toloba kosolola, mais boyeba kaka moto na moto ndenge asalaka bastratégie na ye mpo akende liboso. Merci mama.